Bonjour, bon après-midi, bonsoir, na balandi nyoso ya kula se production zangola. Tozongeli bino na mama nzambe makambo bolinga kitoko bolinga kulanda wana. Bana nzambe na pesi bino mbote na monda te sika bozali. Mbote na bino tolingi bino mingi. Evenema nini tozana yango? Evenema oyo eza ya kuratete. Babi Batema boye eza la kakao. Batema boye foka na ensemble les élis. Ensemble des saints yango ndele biso batema makasi. Tem nini na ebiti ya ngapi mbala liboso na yo katemo yo seke tamba ko dekortike yango ekozala ndenge nini bana sambe de saint bofungula matoi boyoka balobi autriche abwaka kamaki na ye na mabele mais a rechofaka yango na poussière autriche azobwaka maki na mabele azo rechofa yango na poussière elinkoloba nini ngana mituni na wabiso na zangi na hibite so na oyoka suma kambwe sika nini ya mwana yyo pesiko vandi premièrement sabone nanu na kula se poton zangola apre oya neglize ensemble des eli ya kapolo de ensemble les eli de de ya kapolo dosh eza juste na entrada ya kimbangu tango weka na kuvana ya kimbangu okoti na gauche banku ba eza boke tout droit au mona front à front donc etala nana salon ya fête salon de fête perola negra babi ma komio tem o ebimi wapi tous en bible rapide Job chapitre 39 verset 17 na bande kwa portugais so tala on a Job 39 17 au mona ngote Job chapitre 39 verset 14 Toya pena ebele. Bansambe de se nyonso. Oboza na monda tse bolo ande venimana kula se potson zangola. Ba oboza na kata luanda awa. Boya na kimbangu. Soki boye omonye sika yongote. Kontakte zanga kate. Bozo ba papie na ba biki bo aponta. Bozo wa numero telefone. Numero telefone na biso. Ezali 927 420 434. 927 420-434. Événement au banda na 15h juste. Ti 18h juste. Et au banda, et au zala. Le 22 mai, à partir du 22 mai, ti le 29 mai. Tout ça na 7 jours ya pamba. 7 jours ya pamba, yo ki matea, et bongisi bomoinayo, okotin zela likolo. Kitoko.